Bien, venanga Farazi Poupa Congo Sava. Oh Congo nini, Congo Kinkoso, Congo Savande, Makambo. Stag, idéologie toujours devant. Tout le monde ça va comme Congo ça va quoi. Veut dire www.congosava.com. Farazi Poupa, Congo ça va. Ça va? Motemezo kie Congo ça va. No kitenga lilita pena. Babi États-Unis mbezawa France Poupa diable ve basangala bango pona yo fimbo ezo balu ka fimbo ya d'espérance te pona na otema na bina so na bina ya pona France Poupa babi Joël Noël lango o sakana babi France Poupa ya leki bango France Poupa e somo France Poupa fimbo chicote France Poupa e France Poupa mon vieux chicote Bon après-midi mes chers internautes, très heureux de vous savoir très nombreux en train de suivre votre émission présentée par Damaris El Supreme Panzo. Lelo tozo sionné ville ya province ya Kinshasa pour na koyeba phénomène ozo lekana augmentation ya mapa tolali tolamukika boy mapa imati wana tozo sa mo baladeur pour que tozo ba opinion ya population. Pourquoi exception nini pona mapande mati boy tolali tolamuka mo lipe mati yo ko bana tant que congolais. Bon. C'est où tu as bisu tu comprendre tembo kango sur commune nini. Na comprendre te mapa ka boy mapa ça qui des sali pas des c'est comme 300. Ce que ba pour ça biso to comme ba criminel to comme ba nani. Mboka oye momo koncha e ba te ke mboka poza bien. Faut mboka ça la bien. Ce que biloko ndenge matabu ce que biso to suka ndeni. Biloko zo mata to comprendre te pour nini. Est-ce société to na mbongo te to ndenge nini. Sikoyo donc congolais message ni okopesa na bakonzi. Bon message ngana kopesa kana bakonzi. Bakonzi baye bakande ngwa bongisa mboka. Biloko jamais ko mataka. Faut ba kitaka nde biloko to songa nde to zalaki. Message kanga na pesa ngwana. D'accord, merci. Nde mapa mati, faut taka. Bon, mapa mati na kamui pembo bakonja leta bazawana. Bakonja leta bazawana. Baza mapa mati mapa yaki na 200 francs. Et comme na 300 francs to bikandeni. Yangwana epesi biso mingi mokonja bongisa mboka afungola bichi makambo tu tozo mbone to banda ko zwa wana bokonjine ko umela kasi loka tozana ba pasi na ba mikakatano moya ko débrouiller to pesa biso pasi kasi mokondi ata na likambo wana na sukinga papi de kini. Merci. Mbote maman. Mbote sœur. Yo okoko exception ndeni pour na phénomène na mapande mati okoloba ni. Bon, nga monde na olobate après tout ata mo pende zalate. Biso toza na bana baze belé tono liandenge ni mape ko maramba mo 300 francs ezaki 200. O ezaki ya 200 komi 300 francs. En tout cas pe mokonzi atalela biso likambo. Po to kokana biso teza misusu bakufela ba mibali, misusu bakufela ba para, to ko akolia tena muketo zwa mam to lia kana muketo zwa kama lipe koma na 300. En tout cas to kokana biso te. Wana pe amboke so ke na kobeba en tout cas to kokate na bana. Biso ku tozo liana na pasi nanu lipa onkutu ba condition nanu. Tala lipa 200 komi. Le tozo kokate na bana biso misusu mibali bazate. Bana batanga kasi ko mboke zo ke nango ezo beba kutu lisusu. Mokonza batela biso ata apeli kamboti. Ata la pe biso to vivre na bana. En tout cas pona lipa pe na 300 to ndimi yango te to lingi yango te. Ezo aka na 200 francs, carrément aka na 300 francs. En tout cas papa pe na suke sikana. Merci. Wanga pe na osepate po likambo te lipa. Et là on est lipa to bané ressemble à 200 francs. Lipa faut matatina niveau 300 francs. Hein? Et là on est lipa oyo et là on est lipa o net motion la signe à 100 francs. So divisant par 3 et comme on est 300 francs. Et ça normalité na mbonga oyo. Quand même lipa à 200 francs bon sauter 50 francs pour comme tina niveau 100 francs. Hein? Bo bakisi malama ko 100 francs. Soni no koyebisa na bakonja mboko bazo. Te bakonja mboko eloko eza fo bala nene ti ba peine victoire ba peine d'or wana. Ba pana mboko ba ko matsaka
pain lokola lip eloko moko te so ndenge nini eloko bien ba taxe yango mboka bango bafutaka combien na mboka mpo bakomisa lipa kobanda na 200 baleki 50 ti bakoma na 100 oyebi te 100 fois eza mbongo ebele tuna na bato basala commerce 100 fois eza mbongo ebele na bénéfice ngana yo omatina lipa olongwelinga mbalama na 200 francs omata tina 50 francs siko biso baboulanger bozofuta biso combien kana basalaire na bino na ba $10 ya ba $3 nalo babu $10 $3 par jour ozofuta nga $3 $3 c'est beaucoup pour nalo ba 3800 ofuta nga 3800 mais ngana ozosala lipa moko ozo bénéficier na 300 francs so teki 10 pain ou bien 11 pain ofuti nga dans le salaire na par journée za 11 pain c'est tout va normal en tout cas gouvernement na biso talent likamo normal ils a propreté biso ba peuple congolais to komi ko souffrir so les ba taxe na bino bokiti ça fait non ba taxe to les mibino ba taxe toujours des boponi mapa et comme il y a carré 400 il y a moulay comme 300 il y a venu pendant et elle souté to te on sous-souté to fait son bande to te sous mapa té en tant que commerçant ta mapa et là on osenga et pas ba surtout na ministre économique ah qui c'est ce ka mapa qui c'est ce ka mapa qui sont à 200 na 300 ah qui te na 300 yanga longa la lobi alors na kosa ba ki taliba ezo a 200 ndenge za ki carré comme à 300 ndenge za ki donc ba matama ba bango ba pesa misala ba sine misala ko ba sala comment on a cette simba comment on a mis cette simba c'est na salaka ezali ya panification de l'Algérie en tant que boulanger na ndenge oyo tomoni ke mapa emati na baboulangerie déjà mapa emati yo eloko nakoki koloba puisque eza kofaire étonner biso lipa soki emati faut koluka nanu gouverneur biso fo eluka eyeba efe nini yango esali ematisi lipa mais tomi kolandela mwa babilili mosusu namoni gouvernement aza kopesa injonction ke no lipa fo ezongaka na 200 francs donc directement aza koattaquer cause or ifala yeba nanu efe nango esali mpo tokóma na cause lipa emataka pamba te lipa soki emati cela veut dire que farine mpe emati il faut que gouvernement abandonne pour attaquer dans la minoterie ou ils ont ça la farine c'est sûr que farine est constant l'année dernièrement farine était tellement qui n'a pas pris mon roboé au moins on a payé libre papier vous avez payé na prix à 200 francs pour les la dimension par dimension vous avez la dimension à 200 francs vous avez la dimension à 300 vous avez la dimension à 500 autant farine c'est l'osmoko plus élevé ma casse automatiquement lipa il faut émat alors gouvernement il faut attendre pour l'année lipa oyo emati et le na 200 francs emati na 300 il faut directement attaquer la minoterie puisque total de farine nation de midema donc ça la ma bien que blé ba importera yango mais ici les ali mino Congo ici les ali ba ko fona sur minoterie mususu ezali ya fab ici les ali mais comment va farine on a aussi longtemps va farine autre ça comme na les autres va farine importée va farine importée ça côté comme na prix moko ya C et va farine autre ça va peut-être importée au genre mananzela ya louf ils ont côté comme na prix ya C aussi longtemps il y a beaucoup de gens na quantité belé koleka o ça ko sala makao ils ont na 50 kg mais ils ont côté comme na prix ya C Nidema a la quantité de moukié, vous allez 45 kg. Na mino Congo. Même si il y a pas de question à 45 kg et qu'on répète. Donc bango moko na partir ba libanais wana, ba ka osala ba jeune na bango, on doit farine ba commis 45 kg, mais ceux qui ont vérifié yango, au moins les 45 kg. Comment farine car ero mataraka kaka na mboka na biso ngande farine mata c'est comment que gouvernement o les gouvernement ils a posé irresponsable donc même ministère de l'économie zana exactement va droit les mouvementer il y a un n'importe qui un expatrié koya a témoin et donc on a témoin ici na awa en ça na ndenge na parce que bango les gens basaka na enveloppe na bango et pas ya batouane c'est pour cela parce que ce sont na bango na vie ya peuple congolais aussi d'autant ceux qui bango baza ko bengama
beli ya peuple mais au fond du cœur balingi na mon peuple yango te yango n'importe qui aza kosala kaka bamakambo na ndenge na ye yango badifficulté oyo biso toza kokutana na yango soki ozongi na domaine na biso ya planification biso toza lokola neti bapetite et moyenne entreprise nini mpona mo tomonaka un expatrié aya kozwa relève ya na kati ya mboka moko baentreprise neti bapetite et moyenne entreprise mais biso banationaux bato na biso nyonso to ezali presque bafoue tozala ta na moto oyo tokoki kokende kolela te ketala secteur oyo un expatrié aza na limite te na mboka na biso aobanda na grossiste akita ti na petit détail so peuple congolais akovivre ndenge nini. C'est pour cela que se demande est-ce que l'autorité yango baza mpona peuple to baza mpona peuple te. C'est ça un peu inquiétude na biso. D'accord, mais si qu'on est au monde karaté nous avons sommes na plus oyo eza ndenge emati c'est biso tosalaka farine te tosombaka bisika na bango 20 millions na biso c'est ça presque millions moko ezali rural ça millions eza très pauvre population aza pena na makoki vraiment te ya kosomba eloko soki emati nde tosali stratégie ni lokola emati quantité oyo tobanda kotia ya lipa ya 200 fois notre lipa ya 200 fois soki ezalaki 300 grammes lokola farine emati olebi so tomatisa na 300 moi tomatisa na 300 eza te totii kaka na 200 fois wana mais todiminue nde grammage pour permettre petit peuple oyo aza vraiment na souffrance makasi ameka mpe nefisi ata 200 fois akosoma ata lipa 200 fois mpo ameka kolia e tosali stratégie wana ya kodiminue kaka nde grammage. D'accord, est-ce que ezali kaka tosengi kaka na ministère économie soki vraiment ya solo ezali vraiment gouvernement oyo eza kosala mpona peuple congolais parce que bango ti babimaka libanda batangaka au nom de peuple mais peuple yango mpe fo koyeba peuple yango aza kovivre ndenge nini peuple congolais aza kovivre na misère le suivi ya peuple eza te ntango yo oboti bana mpo obengama para il faut ozala na bana il faut yebaki ese mwana oyo alie mwana oyo alali nzala mais mpo tomona na botota mboka na biso eloko wana ezalaka te bango baza kowelaka baintere na bango oyebi te soki bazwaka baenveloppe epai ya bato wana yango bakipaka na bango te nde yango tosengi soki moma ya solo eza vraiment gouvernement vraiment ya peuple congolais bazala mpe na souci ya peuple congolais bameka na kotala baminoterie wana parce que lelo bokotaki baboulangerie omatiki pa mpona nini mais boulangerie ezoso bafarine na minoterie minoterie tozosala farine so batala a partir ya source donc soki toyebi source c'est que ça minoterie balanga na baminoterie wana koma bino bokoki kosala hausse ya farine directement makasi ndenge wana donc dans un mois farine tokana kosomba na 40 000 après une semaine farine ekomi 50 000 de sac deuxième semaine farine ekoma na 59 000 madame nayebi te soki peut-être mboka nini yango eloko emataka ndenge wana ntango eloko ekitaka tomonaka ezalaki na 50 000 omona ekiti na 49 000 omona ekiti na 48 000 mais koma ntango emati directement de 40 000 10 000 emati mbala moko deuxième semaine 10 000 ebakisa misusu eza bon peuple yango déjà sakufani déjà plus ndenge tovivaka boye tozaka lokola bamort vivant donc boye sokoboma lisusu peuple yango tosengi soki ya solo vraiment ezali ma ministère vraiment eza vraiment mpona peuple congolais emeka na kotala likambo oyo eza na souci batala nanu bavandre na bango te mpo bango toyebi ndenge bavivwaka e batala même petit peuple oyo azovivre na souffrance biso toza na fin fond eza vraiment milieu moko ezali rural peut-être soki mpe bosillonnaire baboulangerie mingi ezali awa peut-être bokutana vie sociale ya mboka yango ya million ndenge ezali eza vraiment très pauvre de même biso moko tozosala biso souci otali marke faleli mpe mata même ekoki te to 5 ans na gouvernement congolais bameka na korésoudre bameka na kolandela nani baminoterie wana bameka kosala un peu baisse ya prix même peuple yango akufa na ye mais ameka ntan kozwa ata mwa nefisi ata mwa lipa 200 fois aza na capacité ya kosomba yango eloko nakoki kosenga na gouvernement congolais yango wana.
biso te ndenge baza na régime na bango oyo baosala ya suka ngo oyo donc batika biso toluka régime mosusu eya elibere biso na baparcours oyo tolembi bango. Se okoloba ndenge nini na bato ya baboulangerie na bakonja mboka mape mati oza na bana boulangerie baza na bafoti te bango baza dirige déjà na bakambi na biso ya mboka. Ozo kompo o bango bakosala autrement eza te oyo bakambi ya mboka bakoblige yango wana banini tout ça bato oyo bayeli biso ba société wana yango bakolanda. Ozo alors bango nde baza na lokola baza na ba pourcentage oyo biso ba travailleur ya mboka na biso tosalaka. A plus bango bato ya libanda mboka ta bazwa na misala na bango ba salaire bango bakatela biso l'état na biso fo landela kasusu ba 10% ya biso ba travailleur yango fo toujours fo lingaka bango kuna taxe fo ezalaka likolo parce que bazwaka moye ya kolandela biso susu ba salaire na biso tosala na mutoki na biso etanke pe ezozala ya moke. Alors bango lokola muyibi eleki bango ba libérer biso total régime ko ya so itokoza elandenge ni si tolembi yango. Est-ce que pena na mboko yo lipa pena ekoki komata totala exemple ba mboka na so ya Brazzaville. Est-ce que loko pene mataka sabonga le cas sur place ka dans le vide ka mbala moko eloko mapa e matimba la moko lipe koma 400 siko mutu oyo azana bana 5 azana musala te azana bana 5 asuna bana ba mapa 5 na ye moko asuke koka donc mapa on to kolia ngo peut to somba ngo pété to comme to zonga soka ba loso na biso pomo to sote pote lipa jamais na mboko ko mata lipa na mboko ko mata te balongwa ba sala maka awa nyonso ya bango sala ma aba droba futaka aya mukie taxe ya mukie sikoyo bango ba mata lipa na ndenge ni lipe ko mata te. Mais bande kwa ba boulangerie balobi l'état et matiseli bango taxe so etant que bino peuple nde bo subir conséquences wana message nini bokoye biso na bakonji ya mboka. Bon vome soki lipe matate mais ba diminuer ta ya ko diminuer mais lipe ko matate soki ba ko diminuer ta mandambo ba diminuer ta mandambo pour ça ki moya farine sala mo pe belé bakende batika biso bakoki te. Merci. Nyasa za na alo bangwana mbo epesa ngana no kanda pena kutu ya kosakana kute pone tsingande na tele ni banda tongo lipa o ba lobela ona monoko nanga mwa ekota nango yati sikuma kamba bo epena baninga na kosepela na mutu abongo papa alors papa na biso ebisanga ya somba lupangu na age ya 30 nga boye ndi na tele mi ata pipette ya velo na sombite siko likambo to lobela ngo pena ndente hotel ngo pena ndenge nini no bakonza mboko hotel tsuma kambo te papa ngani na bo 30 ans déjà yango me papo ya ngai ya botinga somba lupangu na age ya 30 ans siko ngai ata pipette ya velo na sombite. Est-ce que passe en beaucoup de nos besoins bango to besoin bango te ya bino bana si baliaki ba meli bati ba ngambo surtout basali mais biswa elo côté est-ce que likambo pena bani hotel la biso ngote ngalo kana pesa bakonja mboka so to kufa na nzala awa siko bango lipa ya 200 koma na 300 ezala na muketo kabula onde ni na bana siko bango so batina 300 bango na 400 e moni keza mukie baki chawati ngana kwezalaka ilo kana lobaka yangwana ngai mo lobaka ko lipezaki ya 200 et matina 300 sikoyo mboka ngo zoke na kokufa to ndenge ni po to comprendre te soki bayebaki bakomatisa banga ba dimine volume batiango kaka na prix wana oyo ezalelaki bakoki komatisa te po sikoyo to souffrir to kosuka wapi to kobandela wapi pe to kosukisa wapi basukika papa tokoloba nini bongo biso toza na bana 10 tokokabola nanu lipa ngo ndenge nini ebela bana oyo tozoboma na kaka biso moko na mboka biloko ezomata transport ezomata mapa lisusu fale batika kaka na mwa prix wana tobanda kosombela po tokoka na bana siko oyo tozoluka tokufa to tobika antuka ezosala biso pasi mpenza misala bapapa misala eza te biso bamama tokoma batata bakoma bamama sikoyo tokosuka wapi otelela biso ata likambo oyo papa nasuki kaka wana
bongo bandeko et tozaki n'interrompt pour na kozwa ba opinion ya population pour na phénomène ama pande mati et puis ndeto sona bango ba petit so ba raison ze belé entre autres babi augmentation de farine, augmentation de carburant et puis ba taxe c'est moi celle que ma pana bango et mata to sololi na population et puis na ba boulanger msusu. C'est ici que nous mettons un terme à cette émission. Damaris Panzo était à la présentation, mais nous ne pouvons pas nous séparer comme ça sans dire merci à mon boss Faras qui peut pas depuis les États-Unis, à Junior Fata qui était derrière la caméra. Restez toujours connectés à votre site www.congosava.com pour la suite des programmes. Au revoir.